La radio. et si lui, il m'a. Tu es le pilier, le pilier sur lequel je désire bâtir ma vie. Le pilier qui donne naissance à ma vie et me montre la voie. Le pilier qui me protège. Le repas, le roc sur le pied. mon être entier s'accroche à toi. Tu es le pilier Je suis le qui soutient ma vie. Le pilier qui soutient mon équipe. Le qui soutient ma vie. ma pilier sur pilier qui soutient halom bana na nkolo nzambe na lola apambola bino partout bisika bozali napamboli nzambe mpo nzambe aza bien nkolo apambola bino en direct ya astra tv toza na armé de midi le mur de jericho doat tombe kika nzambe apambola ndeko moko mwana na nkolo mwana na nzambe oyo toza na ye elongo Yo, voilà. na nzela ya radio télevision bostra depuis les états-unis nkolo apambola yo nkolo atika yo te voila na pamboli nkolo mpo na bana na ye oyo bazwami na canada na amerique centrale na amerique euh, du sud nzambe apambola bino nyonso to nkolo apambola bandeko na biso bana na nzambe baoyo toza na bango elongo na asie mobimba bandeko ya asie nzambe apambola bino nkolo atika bino te partou bisika bozali nkolo asemanifeste puissama e, na bomoi na bino nyonso partout bisika oyo bino bozwami na pamboli nzambe na pamboli mokonzi mpo nzambe aza tres bien mpo na bandeko nyonso bana na nkolo bana na nzambe baoo toza na bango elongo na afrique du sud na afriqe du nord na afriqe de l'ouest na afrique de l'est nzambe apambola bino nzambe nalola ase manifeste puissama mpo na bandeko nyonso na afrique centrale Na Zambi, na pambolimo konji pona bande banana nzambi, oyo tozana bango elongo oyo bazwami na europe mobimba shalom tout va bien avec jésus christ que le seigneur vous bénisse que le seigneur vous accorde sa grâce particulière nazo pambola nkolo nazo pambola Mokondi. Pour la ban de surtout en Zambie, au besoin de soutenir mon en toutes chose, que le Seigneur vous bénisse, mes bien-aimés, que le Seigneur vous accorde sa grâce particulière. Shalom na ban de na la bergerie et la bonne semence. Na France, tout na moquille mo bimba. Zaminalo la, apambo la bino, abate la bino, kolwa et la bino napamboli nzambe mpona bomoya montendre cur charmi nzambe apambola ye abatel ye abatela pe bana na biso nkolo apambola ékipe nyonso ya la boe semence bisika bozali touva bien avec uh, us christ nzambe apambola levangeliste charle bameko ete na komisza nzambe kumama mokonzi nalola netolama nkolo na biyano yo nde nzambe nzambe ya mosusu azali te na nassé Benassé Namabélé, au nom puissant de Jésus Christ de Nazareth. Merci Seigneur, merci mon Dieu mon Roi, merci pour Ozanzam Benabolingo, tout comme si oh, de tout qui moment yo, Ozanzam ben malam, Ozanzam va salak ma kambo salakate, c'est pourquoi Père, moment oh y a le sambo assistez tout au nom de Jésus Christ de Nazareth. Merci Seigneur. Merci mon Dieu mon roi. Pozanzambe nanguya. Pozanzambe oyo sala makambu, Mokileko ko salate. Na tiki moma oyo na maboko na yo. Na tiki oyo père na na yo. Yondo zanzambe. Manifeste toi. Yondo zankolo. Mokonzi o nyosso, munguna zo kana sala. Azo déclarer yango nul et sans effet au nom de Jésus-Christ.

eza teme eh, oyo toza koaborde ngai na yo semaine mobimba toaborde yango teme oyo ezolobela biso makambo oyo eza malamu mpo na biso teme oyo ezolakisa ngai na yo ke nzambe ndenge asalela ngai na yo asalela biso na makambo ebele parfois tokoki kozala na situation oyo eye na vie Et l'équipe m'a cassé selon le Bato. Mais, selon Zambé, et, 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 situation est là, et les qui cassé. Voilà, bien aimé dans le Seigneur. Voilà. Donc, nous n'a lola le le a, l a, l a à Komoko. kolo sommes dans le bateau, nous sommes manifesté bandeko jesuis kapable moto moko ayebake aza kapable esika oyo ozali yebaki oza kapable moto moko ayebake nzambe asalla ye mpamba te moto moko akomprendre ke lolenge nzambe asalela ye asalela ye mpo na makambo ya minini asalela ye mpo ete aza na makambo oy foa asala yango wana nayebisi ndeko moko oza kapable bafa oyebaka te Nganazote, le saumakomi, ou yzo le saumakoza capable, kota la akaba souffrance ou ennemi matin Voilà. Kota la souffrance ou anakarate. Tala ce que Dieu veut faire dans ta vie, ce qu'il a dit et ce qu'il veut faire. Voilà. Tu es capable. Basse kayote, c'est le moment. Il y a nini, Mais moi, je suis venu te dire aux années été locaux, aux ont été mis en train de se faire. Ils ont en dans la Bible. Tout a dans l'exode chapitre 4. Tout autant dans le premier verset, qui est dans le cinquième verset. Abakouk, je suis en Abaku kunjama ya mingi parce que au salam salamuneni Pandeko azubika Panananzambe bazaku bika texte collé Exode chapitre 4 premier verset qui nous a cinquième verset Moïse répondit et dit voici ils ne me croiront pas ils ne me croiront point et ils n'écouteront Point ma voix, mais ils diront L'Éternel n'était point apparu. L'Éternel lui dit Qu'y a-t-il dans ta main Il répondit une verge. L'Éternel dit Jette-la par terre. Il la jeta par terre et elle devint un serpent. Moïse fouillait derrière, devant lui. L'Éternel dit à Moïse Étends ta main et saisit-le par la queue. Il étendit la main, et le, saisit par, et le saisit, et le serpent redevint une verge dans sa main. C'est là, dit l'Éternel, ce que tu feras, afin qu'ils croient que l'Éternel, le Dieu de leur Père, t'est apparu. Le Dieu d'Abraham, le Dieu d'Isaac, et le Dieu de Jacob. Colo. À Pambola, malobane. Bien-aimé, tout le monde a que Israël a qu'il na la servitude pendant des siècles. Et bien-aimé, tant que Baban passe le qui, Baban dit qu'il a zambe nzambé. Nzambé, il parceke bi enemu oyebi nzambe akokita te mpo yakosalelo makambo oyo ozai nango bese voila nzambe autilizaka kaa moto ata baboyi yo me soki nzambe autilize yo eza ka yo voila soki nzambe alingika utilize yo ata biso mokili toboyi yo eza ka yo don nzambe akokitaka te mai akoutilize kaka bato oy bazal na mabele awa nzambe abandi koutilize abengi moise <coughs> na kobenga moise abandi koyebisa moise mission fisa r oh, moise moise akoli epa farao moise moise alongwaki na epas farao beneme ntango amoni ke akimaki aboyi bábenga ye mwana ya mwana ya farao abundi bitumba abomi egyptien akimi après 40a après nzambe azongisiisusuzonga so, kuna bieneme sikoyo moise bakotinda ye epas motu oyo esika ya koli eza facile te non selemet eza facile te mpo namoise mais ausi mpo na bato oyo yakokende obimisa parceke peple wana baza peple moko compliqué Voilà, peuple très compliqué. Alors, Nzambe Aziz sa Moïse, Tala, Nanga Salabo, Kendebo, Salabo, Salabo. Et, bien aimé dans les seigneurs, Moïse a tali ampleur Yali l'Ikambo. Moïse a tali grandeur à Pharaon. Moïse n'a abandonné n'a

moto a kanisake bautilize kaka bongo te dieu utilise batoyo baza kapable epuis batoyo nzambe bapesa badon batalen ba, ba, landanga bien sikoyo moïse tokoloba oïaosalela na ye azalaki na verge na ye akieaazalakioetre eh, babrebi ba, ba, ba batroupa bokilo nayi bien-aimé dans le Seigneur ndenza mbazo moïse oza nini na maboko nayo pour ozo sabanyama. musalangu euh, nini eh, nzete verge donc c'est-à-dire ce brebia bimi obinenga kozungisa na verge on moni donc moïse yozani moise alobi naza na verge kaka abwakango abwaki verge ekomi serpent siko o yoka serpent mpo na kodétruit ye ifat koniata ye na motu serpent bakangaki na queu te na mokila te so okangi serpent na mokila akomordre yo akokotsa vene serpent eza motu macanvo liaser la bible elobi ta postérité et de toi sortirane postérité qui écrasera la tête du serpent voilà donc serpent bakangaka ye na queu té pratiquement impossible équation difficile mais nzambe ayebisi moïse kanga ye na mokila ah bandekooïeaan A mon économiser. Ah, abisiko moni. Na oyo. ndeba gondima kengana tindio. Nde Moïse a eu courage. Ndé, o constaté que Moïse a eu bon accueil. Nous démonstration. Ce que je veux dire à une personne, c'est que au moment où tu nga mpenza nazalka na likabo moko ya ngai nazal na likabo ya nga nazaka na likabo ya mei oconstate ke na likabo ya wana asalela yango te likabo ya oyo yo oza na yango wana osalela yango te bieneme oyebi keosomoka parceque ce nest pas envain ke nzambe akoya kaka boye atye tala mokopa na yo eza mpamba te bandeko

oza na tale bapesa yo tale abacook mwaa na nzambe nazoteya yo bosolo netenéglige pas ozalaka na tale oyo bapesa yo etale wana ozalaka na ngo yango motu ekorendre yo capable na makambo nyonso oy okosala omoni biene Ozan a ozana talent. Ozan a bas don. Omoni. Ozan a Là où il y a les vrais dons du Saint-Esprit, la vie à moutou pour nous servir, A avons besoin de a besoin a la capacité à servir à travers les dons que Dieu lui a donnés. Mais il y a un Il y a une capacité. oza e na badon onéglige yango otala ko te mosusu ozosera incapable alorsque twe capable omoni bieneme alorse oza kapable mei oosalela ngo te ozokokosalela ngo te bieneme nzambe aza nzambe bieneme nzambe aza nzambe ce pourkuoi nalingi nayisadeko moo au salakana va a talon anin, parce que ya onde m te rende capable. O moni, tala, bien aimé dans le seigneur. Nazolo banan de komoko. O nga e eh, nganzala li kabwe. Sona salibou. Oui frère. Oui soeur. O salabien. au sali bien. O lobi bien. Mais kabongo sala n'unin. Parce que c'est ce qui te rendra capable. Bien aimé dans le Seigneur. Tout talent, où on a besoin de ça. Tant que tu utilises, tu as besoin de te rendre compte. Ah oui. Tant que tu comprends, raté. Oui. Tu as besoin talent. Talent que tu as besoin te rendre capable. kala oyebi nakoyebisa eloko moko eza na ndeko moko bieneme na lesener bapesaki iabo likabo oyo nzambe apiaka ye ezalaka ya koyemba bienee ya koyemba oyo ya koyemba mpenza me na koyemba wana fami tres pouvre ndeko wana

o ngai nakoka te ngai naza kapable te ngai ntango mosusu ngai ntango misusu yo oyebi te yo nde oyebi te ozamona binemi apambwama dune manière extraordinaire epuis operce perce ya ndeko wana ekendaka abongo tia mata basombi mpe lopangu mpo bazalaki nango balokatere basombi lupangu bazalaki kofutela Baote Kango, bango a sombiango. Bien-aimé. Ndekoana appartient à famine e et fungwami. Donc, osolana bien-aimé. Yoka, Tanga Bible. Tozana 1 Timothée 4, 14. Bible zolo loba. 1 Timothée 4, 14. Bible et lobi: ne néglige pas les dons qui est en toi et qui t'a été donné par prophétie avec, avec l'imposition des mains de, main de l'assemblée des anciens. moins, la Bible l'oblige que ne néglige pas les dons qui est en toi. Osomo ni bien-aimé. Osana ayo capable yondo lingi ko se négliger. Bien-aimé dans le Seigneur, yondo lingi ko se négliger. Osana va talent, mais utilise-le. sikoy ozosalela yango te ozosumuka liboso na nzambe e tu ne pourra pas avancer oconaître bechece ebele okonaître makambo ebele bien emei la perse lavancemet c'et par rapport ya oyo moto aza na ngo ntango atiango en œuvre abacouk yebisa abacouk moko tia batalent na yo en œuvre etealt en œuvr yango pal azoyebisa timothe koneglige don oyo eza kati na yo te konegliger don oyo eza kati na yo te nzambe asala motu nyonso na eloko moko nzambe asala motu na likabo moko se pourkua nayebisi yo bato mosusu bieneme yango nalobaki nona ebandeli oyo tolingi ye te bieneme ata bato balingi yo te soki nzambe acye tale wana epa na yo tokozala na bezoin na yo h nzambe oyo nkolo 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 moise otambola na pwissance ya nzambe a travers vɛrge elongwa te esaka wana betamai abeti kende boy abeti salá boye ata biso tolingi yo te ata biso toboyi yo eh, tolingi na biso yo te mpo eh? tolingaka yo te motema na biso esepelaka na yngo na yo te me likambo te me soki nzambe atye eloko pa na yo tokozala na ngo kaka bezoin tokozala na bezoin nango ata na mosika tokoaprecie yo cece que dieu fait c'et parce que tu es capable nzambe alingi akita mpo asalela nzambe akokita te nzambe akokita te akoutilize kaka moto moto yango nzambe akoutilize eza yo parse qe ozal na batalen ozali na bakapacité omoni meme na libala libala bazolobake baoloba celui qui trouve une femme trouve le bonheur seke la femme cette emme A des capacités, eux permettre à mon bal à avancer. Cette femme est capable, dans ce cas à mon Cette femme est capable, dans ce cas à Cette femme est capable, dans ce cas à connaître ma percée. Parce que celui celui qui trouve une femme, trouve le bonheur. Le bonheur est à pas. C'est que quand la femme ne sait pas utiliser le bonheur qui est en elle, aux Donc, mon toit est capable. Incapable. aza motu oyo aponami ntango bapesi yo batalen tango bapesi yo badon ntango bapesi yo bapotentialité kosalelaka yango fierté bandeko bana na nzabe onga kanga kanga nalembi mikolo iolonga antua nalembi na pemanay te bandeko bana na nzambe naoteyo eloko moko ocomprendre ta soki bato baza na bezoin batalet na yo aalachango aneuv milokoyamachine ya kotravay travailye lesen todonnera la force cango a neuve omoni travalye kozala koza na comportement ya ba incirconcité ya bapagano te po okomisaygolokola baamikoloy napeme nan te makambo yakopema eza te bapesi yo nzambe apesi yo ne néglige pas les don quientoi ozaka na don ata oyebi yangote Yo moko monte à travers l'exercice. Regarde dans le psaume deux illustrations à de la Bible. La première illustration. David a zakina a l'écabwa ko yemba. Baluki oyo akoyemba posa li libomé longwa. Basu David. Un. baponi poni David. Ozo land. poni David. David a oyemba. L'écabona yango wa.

david abunda na banyama na lyon na ourse aboma bango siko akutani na opportunité moko ya goliat or na lyon na ourse na motu na aleki makas. na makasi abino naoboma ye talen don capacité oyo oza na ngo efungolaka opportunité opportunité yaka par raport ya, ya oyo oza na ngo tango oza na eloko moko okutana na ocasio ya likambo oyo oza nango profite eh, nga nakambwya baponi yo ndeko yaka sala boye oh, a te nga nakoka te nga azaa muta nsoni eh, yokende eh, eh, bien eme o oh, likambo nini oyo oyo oh, likambo nini oyo motu amilingi te na bomoi na ye baponi mpenza yo bandeko etce bana a nzambe mpe bayebaaoyo abengaasaisir lopportunité te nandimi t baaanzambebyaa nandimi te bana a nzambe mpe bayebaka kosaisir opportunité nayebi te soki bayebaka bieneme nakopesaymoi elicencion moki tozalaki na aintersession basi bapria mpo na biso o yayoo misusu apotre alobi nalingi naalingina sala eh, eh, séminaire naza invite bapasteur mais parmi bino naa motoooapoihbi nga nareomoiikamboéponse okay. lobi uyango baquestion dans quelque jour ou dans quelques moisapoi bon? na akoatesiolonaananga eh, eh, Evangelisateur, oh oui, apuninga. bien aimé. Nous regardons, nous gardons robot opportunity. opportunité. Nazana, nezabi qui Pesanga pas eu peur, s'engagent talent. Bah tato bah oté, ya bah tê, bah ya ba ba Problème est à Mais le même esprit de Dieu. Où ils na bango, tina bangou, ils ont zaka tinaanga. Alinga pe na kindeka. Ceux qui nezabi qui naoté ya na ban na ban paka, naoté ya na ban ba eh, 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 ba bien aimé.

Alba prie pour Nangai. Eh bien-aimé, et s'il coquine, et comme ils yo. non, banda à chaque semaine au ya deux fois. Et bandi, au Na meka muker na ramé de midi na salaga dix minutes na toka toka. Mais mukolano t'as pas na bossé ke na salaga dix minutes na toka toka na kei kaka. Parce que bien-aimé na monique, na zaka même na moali kabonangai. Bible lobi ne néglige pas, Ngapena néglige à rater. Eh, yo ozo négligee eh, ndeko osala mabe makasi osala mabe makasi mpo ozonegliger oza kati nao beneme bapesaka nga dix minute a modele oyo natokela na dix minute bato baki koancourage ngainoo ekoleka omuni kote ezala ka natoki likambo oyo natokeli li na eyebani te

opportunité. C'est que j'ai le talent. Na sali loko la timote. Na sali le un pôle au bas la timote. Qu'on négligeait ba ton, don. Oh yo zana Tu as des dons, tu as des talents. Oh lemba na yo. Osana talent moko. Osama kasi ana ana likabo moko. Même il na kacha Saint Esprit, il y a ce qu'on appelle parmi Saint Esprit, ezana oyo na oh babingi l'esprit des conseils. Moutou mousseu soit pesiyo consel lokola chitofer apesi yo consel obi wi oui, motuoy acenga mpenza na nzela do yango amoni bakonzi bazala na besaa bakonsely mpo na nini parceque consel ata ono nazanamei naza na conseil soki napesi yo epesi yo nzela mai eza likabo e liabo oyembaka omilalisa bapongi okoma bafiere nga akama omoni lelo bienemi lelo par exemple na poto bayembi ba, ba, ba baa ozala stable te mpo ani po ayebako utilize batalan na ye te ayembi awa ayembiawa te tika bapuse yo batalant neo ekende bapesa yango valeur mpo batalant bapesa yango valeur bavalorizaka batalen etcee oyebiketaln bavaloriakango te yo oza mayele namoni oza makasi na commerce siko po topesa yango valer sala eloko boye kende eloko boye te yo oza mayele mwanao namoni alingi makambo abale tovalorize tala naye mwana parcee toza capable o oza apable anviaka su batonga nakambyamto mosusotaeboyaaa mimiyebi te azalaka nsima bato mkoa mosu nabenga fr onabifrère yo osalaka nini na vie

L esprit du Seigneur sur Jésus, il y a, en de Deuxième, il a un peu. Landangasko bien. Deuxième a parce qu'il m'a. Quand Dieu met son esprit en toi, il te donne la capacité de la puissance. Ezali. Troisième, pour abandisko koloba. Ta la capacité au esprit en zambe, ou à tchekati nangay, et mousale kousala. Pour rendre libre, délivrer et annoncer. C'est-à-dire que. Avant la griserie de ma capacité, oyo. avant la griserie de ma capacité, y'a ma cambozala. Alors bien d'abord, ok, c'est l'esprit du Seigneur qui l'a. Moi, Isa, catinayé, l'esprit est sur moi parce qu'il m'a. Bien aimé. Dernier, retombera saint Esprit. On a dorme roté, on a tanné roté, on a étudié roté et roté, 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 roté,

Sale, mousala, po osalela ngo mpe musala fo baanu obondelao okanga suki bnga skiaaaakokaa te mponaatg sikoy osalaa niniabo nayo siko ezain likabo nayo sikoy ezanini osalakanini boni gubgub boyko deko don likabo nayo moko ndeko o ayembelaka nzambe bienya koyemba mikoloy mpenza bolembu hey.

ie okosala mosala moko oyebi te oza kapable nga naye kaa koyebisa yo ke yo oza kapable omoni bandeko tosololaka bien na makambo ya nzambe tokomprenaka ke toza kapable kozala kaka navi tozalaka simasima ya bato yango v nini yango wana o likambo nini likambo moi bato mosusu bakipaka teooto tombeot tombe te aaae sotali ou o eh, olobi te makambo ayo totombe eza te naza pose likambo oyo eza na domaine nanga te te oyo eza na domaine nanga yango nga naa kapable akosala likambo oyo bopesanga charge oyo omonaka te bagamama na bafeti so bange balamba na nakolamba boyaba te nga nalambaka mingi tomso na kotumba ozomona ngai nayebe kotumba thomson bapesi eayi o nin o nga mpenza tsaki mades nalambaka yango bien zwa onin ngai mz opond eh, wana penza ezalaka pondu wana yango mama zwa onin ngai mayebo zwa pok mutu na mutu ao pona oya oh, aza capable nango bieneme tolongwa na viagubegube tokota batu tozala aio nde goygoy nde mabe goigoyi nde toboya nalobi goigoi goi. toboya ozomona bieneme vwila abacuk nzambe apambola yo nzambe akanisela yo nzambe azala nayo ntango nzambe apesi yo yango ata biso toboyi yo ezaya yo nzambe apesi yo nzambe akozala kaa na nayo ambe akoikako te po yo ozalaidèlea zae

mpo bato balingi ngai te nakesi mosalana te te ona mosalana bato balinginga te natiki te yo oza capable esalaka wana oyo nzambe nalola nkolapambolamakambo akoloba eza ebele etemp ekei tobandi koremercie nkolo loba na nzambe merci na komisi oyo papa na netoliy nkolo oza nzambe na nguya yo bongwanaka te onom de jésus-christ komama na yo mokonzi netwelama na nkolo na nkombo na yesue tozobondela nzambe tozobondela mokonzi onom de jésu-chris enemebondela nkolo enembondela nzambe lobana nzambe merci onom de jésus christ oza nzambe na nguya nde komoka abondela bondela nkolo na lola bondela nzambe lelo loyebisa nkolo mopese na peme eza yo mopese na nyonso ezayo yango nazobondela jésus christ merci mokonzi na lola mpo na bomoi ya mwasio ya ngai mpo na bomo ya bano ya biso a nom de jésus christ pene me bondela nzambe bondela mokonzi na lola aza nzambe malamu aza nzambe na nguya nani aza lokola yo senga nzambe merci mpo na bomo ya mobalo ya yo mpo na bomo ya bano ya bino yo bana zambe merci a nom de jésus <coughs> christ na komisi yo papa na neteli o nkolo yo nde zambe nangwya yo bongwanakate a nom de jésus christ na komisiyo lelo ndekomokasambela bene me bondela nzambe bene me bondela mokonzi namokolo na lelo dan leno de jésus christ tozobondela nzambe tozobondela mokonzi sengankolomerci kendeliboso nankolo kende kolobaazae

prospère point, mais c'est lui qui les avoue et les abandonne. Opté miséricorde, n'abonde l'incolo, n'abonde l'inzambé, n'aléli mawa, bon n'anzambé na mokolo na lelo senga mawa na nkolo esika nyonso ozali ozolelela nzambe ozoloba na nzambe nazolela mawa mawa na yo papa na mokolo na lelo nzambe na nguya kolo na biyano nazolela mawa aa a nzambebondenzambebondenkololelsegaaaan-angbondea nzabe ozobelela makila aoatozobondela de ci Armée de midi, le mur de Jéricho doit tomber. Belle makela, na maquille là, un moment au la maquille makela, au nom puissant de Jésus, que le sang de Jésus Christ, moi le banan lobby, c'est le sang de la nouvelle alliance, c'est le sang qui parle mieux que celui d'Abel. Je vous makela, la maquille là, la Katenda Kunayo, les que le sang de Jésus Christ est à quoi anéantir et à quoi paralyser. Au nom de Jésus Christ, on y a son mon guna, de yango ozobondela nzambe o nyonso monguna lesang de jésus-christ na mokolo na lelo o om puissan de u oza nzambe na nguya yobongwanakate kumamana yo mokonzi etolamanankolo onom de -chi bondel nzambebondeno om e -cea makea oakuaulbondela nzambe tozakauaoolona lel balliance nem oeaki na bandoto oezalaki tabloe lelontdako amoto kntebomoi nayo tobeleli makila o nom de jésu chris poisansa makila namokolo na lelo ndekomokasambela bieneme bondela nkolo na nigo bondela nzambe oza nzambe malamu oza nzambe na nguya nane aza lokola yo nane akokani nayo nabondeli a nom de jésu hris na komisi yo papa na netoli yo nkolo yo nde nzambe na nguya yo bongwa nakate moto moko asambela pianeme bondela nzambe lobana nzambe na lola nazo belela makela ne longa na moma nazobondela belela makela ne longa o nom puissan de jésus poisansa makela nakati ya ndako nayo o nyonso ya mbindo oy eneme akotisaki Bene aimé, bonde l'en colo, on ne sombino, on aimé à côté yezo bonde l'anzambi, yezo déclare boi, on est puissant de Jesu, nekomo kassambela, bien aimé, bonde l'anzambi, yezo belé la maquila, puissant de Jesu, nekona nga sambela, le sang de Jesus christ toujours maintenue prière, eh ya kola v, motoniyo so, nakatenda kona yo, puissant sambila, eh ya kola v, motoniyo so, nakatenda kona yo. na nkombo na yesu tokumisi yo nkolo tonetoli yo papa oza nzambe nanguya yo bongwanakate kumamana yo mokonzi netolananolo de eeonzaondoonziasioapa aei yonoloozbelelalelaaelona ebandako ar molmo na nzambe esika nyonso yozwai ndekoanga sabeabelamolmo anolez « Esprit de Dieu, manifeste-toi. »« Manifeste-toi. »« Au nom puissant de Jésus-Christ, Saint-Esprit de Dieu. » iaanom de jésu-chis bieneme bondela nzambe bondela nkolo na lola oza nzambe na nguya mokonzi na lola eza yo mokonzi na nyonso eza yo yango nazo bondela na mokolo na lelo pade -chiesprit de ieu anifesetmolimo na nkolo apwiaa na kombo nayse tozo bondelamokonzitozobondeanl eaata na per bondela mokonzi na lola bondeankololel dtaom puissant de jésus cris de nazaret nabondelinkolo abondeli nzambe namokolonalelo nzambenanguiya kolona biyano aazalokolayo aakokaninayo tozo bondea aooloaz onapssade su zbonea a nzambenanuya tzobonaaooa saint esprit de euaa

yo ni nzambe na nguya piene mebondela nzambe ke le seigneur jésus-christ abanda kolamwisa na mokolo na lelo pene mebondela nkolo le seigneur jésus-christ abanda kolamwisa o nyonso eza okufa o nyonso elali oyo ekoye kozala tale do capacité oyo eza kati na ngai elamuka o nom puissa de jésus ozoloba na nzambe molimo nyonso ya parese molimo nyonso ya kobangabanga molimo nyonso yabas

saint l'esprit de Dieu mais ma discernement pour bomo ina ngai pour comprendre o isingeli na sala na ba talent na ba don oyo yo sangai au nom de Jésus-Christ au nom de Jésus-Christ au nom de Jésus-Christ au nom puissant de Jésus-Christ na bien-aimé bonne de l'encolle bonne de la, -la moncontinola au sotel le méla au nion sotou azo résistero na ba capacité au nion aza tueur, bien-aimé ya ba talent na vina au nion tout à sa tueur, il y a destiné, il y a à sa tueur, il y a talent, il y don aux anons, bien aimé, aux déclaré, moi je suis capable, car parce que le Seigneur a sa sang à l'incolo au nom puissant de Jésus, bien aimé, nous avons déclaré, nous avons déclaré, nous avons déclaré, kate avons déclaré, nous aux orants versés, aux télemes là, dans mon colonel dans les de Jésus-Christ, aux Nzambe Nanguya, bien-aimés bandeux Lola, yon Nzambe malam, yon Nzambe Nanguya, yobongwa nakati, au nom puissant de Jésus, aux déclaré lelo, mon touniô surtout, aux télemes yaba aux azatueurs, yabatallan ayo, mon bien-aimé, il y a des gens, obatéléma, balobi don oyio, bimate, ba yango, na monde te par le bil et se manifeste et par le bil bah il tout fait par yo bien aimé en Zambie alors mon n'a bien aimé à l'oban je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents et sur les scorpions et sur toute puissance des ennemis rien ne pourra vous nuire au nom puissant de Jésus la commission color la nettoie au papa aux Zambiens anguilla le bon gouvernité nous renverser la mon colonel au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, nazoran renversé, au nom puissant de Jésus. Nzambe nanguya, bien aimé Bunda l'encolore, Bunda l'a mon lola. Yon nzambe nanguya, yobongo kate, na na Jésus, na Papa, na nettoyons color. Ous nzambe nanguya, bien aimé tellement à prier, na Nalingo tellement, na quoi renversé, ba on y ça quoi bien aimé tellement, Téléma à prier, renversé bango, tellement à prier, au nom de nde komokwatelema pas de pitié pour le méchant tozana armée de midi le mur de jéricho doit tombe matana prière bondela mokonzi nalola bondelankolo lelo esikanyonso yozali nazo bondela lelo nazdéla boy nakombona yesue nzambena nguya kolona biyano nanizalokolayo nanikokainayo naokoloaleo akombonaysuetozbondela nzambe tozbondeamokonzi au nom puissant de jésus mokonzi nalola akumama nazotelemela benemi ezala na bomoi ezala na bomoi ya bana ezala na bomoi ya nani e À mon balu y a moi soué aïo, mon togno tout fait et talent batalan abango, ba don batia, bien aimé, mose ou yé, au nom puissant de Jésus, oso déclaré boé, nous sommes capables, nanda konabiso, bien aimé, faut déclarer, kolé la kalarate, on nakoué maintenant, le konabiso, nous sommes capables, avec Jésus Christ, y a bondela, au nom puissant de Jésus, ne komoka sambela, bien aimé, bondela en colo, bien aimé, bondela en au nom puissant de Jésus, aux bemala osa nzambe na nguya na komisio lelo a nom de jésus-christ na renversé a nom de jésus-christ na renversé na mokolo na lelo na renversé na kombo na yes bieneme bondela nzambe renversé esika nyoso za na ingo bondela na nigo telemela esika nini bieneme esika ninibiene o nyoso tout eza réprésentation na mondea tenebe ya talan nayo ya bacapacité o ba mema na modet pour nous péché, que yo prospérité que yo avancété aux la capacité aux déclarer contre ces lieux aux ordre déclarer tout lieu maléfique dans lequel est représenté un talent bien don ya bien aimé moto kita au nom puissant de Jésus ce que nous tout bien aimé ba mémé le komoko Pour nous empêcher, pour nous étouffer, ba talent ba don wesa yo envoie le feu au nom de Jésus-Christ envoie le feu na le mocolona lelo envoie le feu

Parcouk mata, mata na prière, au nom puissant de Jésus, na zebonde la couleur, na la moquette, aux enfants bémala, aux enfants bénanguya, neto lamano papa, na combo na Jésus, te zebonde la tempête, non au nom puissant de Jésus, mata na prière, onions sautou, lieu sombre, onions sautou, ba komoko, ils se Ndako ndakoyangaï, Ndako ndakoyayò, ils s'étaient mis en sautou Mema yo, Yo, Nakonayor, Nakwamoto, Nakonangai, dans mon d'atténée. J'envoie le feu, le feu de l'Éternel. J'envoie le feu, le feu de l'Éternel. Au nom puissant de Jésus, j'envoie le feu de ce bonde en colo, de ce bonde la mokundi. Bien aimé bonde la jambe, bonde la colo. Tu es capable au nom de Jésus-Christ. Na bonde la lalo, na komoka bonde la. Bien aimé bonde la jambe. On se na kombo na yes, konzi na le lakoumama déclaré na mokolona zambé malamu. au nom puissant de Jésus. Zambé nazo déclaré mon Dieu est mon roi. Je déclare que je suis capable. Yangona déclaré toute représentation. Yanda konankai ya bomoué motomoko au nyosotoui. Je représentais motomoko n'abote la ténèbre na déclaré l'élor devant leurs hôtels moto et kitakuna et akoutoumba yango moto nanzambé. anom de jésus-christ moto nankolo na kombo nayex moto na yes, nkolo a nom de jésus-christ moto e e so. e na nzambe e kita kuna ebandakodétruit a nyonso ezaba representation ya ténebre sur le feu de l'éternel au nom puissant au nom puissant au nom puissant de jésus christ de Nazareth bien aimés au bon que la guérison soit certaine dans mon colonel aux de aux déclaré la guérison soit certaine au nom de Jésus christ la guérison soit certaine na combo na christ et' maladie nous déclarons la guérison au nom de Jésus christ au nom de jésus christ Papa, toujours bon dedans, va papa, papa, pamboli, on nous a son on a na semaine oyo, oh, toujours recevoir yango, na combo na yesu, toujours recevoir yango, bien aimé banda recevoir, on oh, n'amba pesio. bien aimé garde ta foi, reçois ce que le Seigneur te donne, na journée na lela, na semaine oyo, oh, na moi oyo, oh, reçois-le, au oh, nom puissant de Jésus, reçois-le, na combo na yesu, reçois-le, toujours bon là colo, toujours déclaré boyé, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth et que la mort est engloutie par Jésus-Christ je déclarer la mort que l'ennemi envoie dans ma maison retour à l'envoyeur retour à l'envoyeur nous ne mourrons pas de la mort de l'ennemi se bango au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth se bango na bango na kombo na Jésus-Christ Éternel aux Anzambes, kolo merci au nom de Jésus-Christ. La Commission Colo, merci aux Anzambes Ozanzambe aux Anzambes anguya, Yo bon gouvernante, Kumama na yo mo konzi, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus-Christ, merci mon Dieu et mon roi, na kombo na Jésus-Christ. Éternel na Commission Ozanzam. Kumama mo na lola. nde tolama nkolo na biyano yo nde nzambenzambe mosusu aza te na likoló na nse mpe na nse na mabele a nom de jésus-christ merci segneur merci monjo morwa merci papa mpo oza nzambe bolingo mpo yobongwani te na nkombo na yesus-khristo nde tolobi amen abakouk pambwama Abaku oya partager une zamba pambole yo. Ousé inviter baninga, ousé écrivain que le Seigneur vous bénisse. Ngai la bine na le navire de guerre. invité motomoko na le navire de guerre. Ndakwa motomoko faut que ma libérer Ndakwa motomoko faut connaître épanouissement. Que le Seigneur vous bénisse. Tu es capable. Abaku kiye de komoko naza capable et le Seigneur agira en ta faveur. Que le Seigneur vous bénisse. Bye bye. Église La Bonne Semence Paris et Charles bameco Ministry organise la bataille de Gabar du 25 octobre au 3 novembre, de 18h à 20h30, adresse 17 chemin des Vignes, 93 500 Pantin. Toi esprit, des sorcelleries familiales, le sang des gens amasanjoli lokola mbeko malamu na liboso ya kiti ya bozame na yo papa na ngai kosalanga bolamu ebele naza koyeba naza kotatola kaka yo napesa yo ninyangom mosik oyo touti na yo zambalola zambi bambongemi <mimitation> kakatano yesu na ngai olongisala tu s'accroche à toi Qui oui. est le pilier oui. oui. Je le qui soutient ma vie oui. Le pilier qui soutient mon église Je suis le pilier qui, oui. oui. qui, oui. qui soutient ma vie Ma vie, je suis le pilier oui. qui soutient